Pasteur Vasilo, I'm very sorry. Namba kambonyoso ekomelio. Mais chaque fois na lobaga ke effet glisse bolingo ezala. Soki bolingo ezate ndozo mona ba problème ezokomela biso. Vasilo moyebi ke nalingaga yo mingi. Mais kobosa na teke yo otekelanga fréquence ya mopepe. Ti lelo nazo problème na bandimi ebele à cause ya 20 000 wana na pesa kiyo to eko retrouver que fréquence oyo tekelanga ezalaki ya mopepe. Ti lelo bandimi ne batwana nazaga na problème wango wa pesa la mbongo wana ya fréquence. Pour elle tozwa ki fréquence wana toko makuna ezalaga te. Fréquence ezalaga te. Na meki ko tinda batu na bureau na yo baboya ko yamba bango. Na tindi ba avocat baboya ko yamba bango. Ti lelo na koma problème na bandi. Soki biso moko le kwa ba pasteur tuzo sala na makambo ya boy. Ti lelo ba décharge eza na bureau na nga. Ba décharge na carte électeur na yo nyonso ba photocopie tout. Nyonso na zana ngona kati ya farde. Vasilo myo mutote ya biso sanctification totika masumu nga baraka mugisha na lobi Vasilo. Eloko na osenga yo nga na lingi mbongo na nga ezonga julo kozwa mbongo na ngai opesinga na koleka na page na nga na lobi ba na nzambe boyoka. Nazana pasteur Vasilo awa uti kopesa nga mbongo na nga ya ngoyo nazana problème na ye lisusu te. Bakanganga na braza pe nazobima na braza Vasilo mtokutana na beach. Osala neti otikala komona ngai te oleki kuna osali neti tokutani vraiment binyana azokota yo pozokota osala neti otikala komona ngai te. Mais avant na kenda braza to utaki kosala marché wana ya $20 000. Bandeko balingana eloko ezokomela biso na église bolingo ya Kristo ezate tolingana pete mokili bayebake tozaye ngai eloko na kosenga yo ndeko na ngai oza ndeko na nga vraiment nakoma na problème munene eza mbongo ebele nakokotika yango kai kenda ka bongo te ezalaki mbongo bato bapesi mpo tosala chaîne en tout cas eloko nga na osenga Vasilo soko komona message oyo naza na posa mbongo wana pona minito bato wana batomboka mabe ba décharge nyonso eza a nga na boya komema likambo na justice po ekobima ndenge nini pasteur amema pasteur na justice ndo monita o nyonso na vanda. Pasteur Vasilo, I'm very sorry. Namba kambo nyonso ekomelio. Mais chaque fois na lobaga ke effet glisse bolingo ezala. Soki bolingo ezate ndozo mona ba problème ezokomela biso. Vasilo moyebi ke nalingaga yo mingi. Mais kobosa na teke yo otekelanga fréquence ya mopepe. Ti lelo nazo problème na bandimi ebele à cause ya 20 000 wana na pesa kiyo to eko retrouver que fréquence oyo tekelanga ezalaki ya mopepe. Ti lelo bandimi ne batwana nazaga na problème wango wa pesa la mbongo wana ya fréquence. Pour elle tozwa ki fréquence wana toko makuna ezalaga te. Fréquence ezalaga te. Na meki ko tinda batu na bureau na yo baboya ko yamba bango. Na tindi ba avocat baboya ko yamba bango. Ti lelo na koma problème na bandi. Soki biso moko le kwa ba pasteur tuzo sala na makambo ya boy. Ti lelo ba décharge eza na bureau na nga. Ba décharge na carte électeur na yo nyonso ba photocopie tout. Nyonso na zana ngona kati ya farde. Vasilo myo mutote ya biso sanctification totika masumu nga baraka mugisha na lobi Vasilo. Eloko na osenga yo nga na lingi mbongo na nga ezonga julo kozwa mbongo na ngai opesinga na koleka na page na nga na lobi ba na nzambe boyoka. Nazana pasteur Vasilo awa uti kopesa nga mbongo na nga ya ngoyo nazana problème na ye lisusu te. Bakanganga na braza pe nazobima na braza Vasilo mtokutana na beach. Osala neti otikala komona ngai te oleki kuna osali neti tokutani vraiment binyana azokota yo pozokota osala neti otikala komona ngai te. Mais avant na kenda braza to utaki kosala marché wana ya $20 000.
bandeko balingana eloko ezokomela biso na église bolingo ya Kristo eza te tolingana po ete mokili bayeba ke toza ya ye ngai eloko nakosenga yo ndeko na ngai oza ndeko na ngai vraiment nakoma na problème munene eza mbongo ebele nakokotika yango kai ekendaka bongo te ezalaki mbongo ya bato bapesi mpo tosala chaîne en tout cas eloko ngai nakosenga Vasilom soko komona message oyo naza na posa mbongo wana mpo na minito bato wana batomboka mabe badecharge nyonso eza awa nga naboya komema likambo na justice mpo ekobima ndenge nini paster amema paster na justice ndomoni ta o nyonso na vanda Zambe na boya olatike mo bandina bo santu ozinga mina bajelo bakoyemela kayotomo pe pokwa mbote balandi ya MDGD TV mafuta ya sika ezali ngai wa bino mère Dorcas la grande dame kaka ndenge tomesana koya kopesa toli kopesa bino basango ba news lelo lisusu toye pona kopesa pona kosolola kaka nde tomesana na bandeko. Mes frères et sœurs, toyebi les torchons brûlent entre voici l'homme et son père. Évêque Mukuna autaki ko tolo bango na lingala facile ko bengana ye ko longola ye na lingomba ya ACK ko détacher ye et na minute oyo eza ko yinda Mukuna lobi azongisela ye église na ye bandeko tambola na mokilo mona makambo tomekai ko expliquer makambo yo. Et on en a parlé na ba émission Mibalo Eleki, bandeko bota la émission. Et voici l'homme à cœur ouvert na émission on a commis au Monindo Kibelela. Bon, yo kanenge pasteur François a expliqué par rapport à tout ce qui lui est arrivé. Et zawana ceux qui vont finir émission on est mo laïté, ils 30 minutes juste na introduire 2 minutes et puis na chaki vidéo. Il y a pasteur François o to benga voici l'homme. Et par rapport il y a makambo poison et bandaki kan nandenga bimaki mboka kende kozwa traitement na mboka bapa ya bandeko esali pasi pe mawa et azongi bandeko papa na ye to pe pasteur évêque Mukuna atindi envoyé spécial atindi représentant ya ACK po akende ko déclarer na ebite wana eza suspension te wana eza penza et na français to benga nini donc destituer mutu je sais pas to benga nini wana kutu eza kutu pe loko te wana balongoli ye penza balongoli ye na communauté ACK za susu donc église ndenge eza na kombo il faut échanger tata batu yete po ezala te ke ono aza rebelle afinga yi papa to alongwe malgré buzo ba nyonso ya évêque obiso toyebi to mona même na toile. Les messieurs, les papas, voici l'homme, les pasteurs François. Andima ko salir bilamba na ye, amouya chemise na ye, aya ko défendre tata na ye na marambo, na l'indéfendable, na busoto, na buzoba, faire mami chibola, a tellement likola cher à lobby, évêque reste notre papa, mutakala ou pas, il reste notre papa. Bandero na ngai ya ko kamwa lelo mwano yo, andimaki yo na nyonso même n'était à faiblesse lelo oyo boye ko déconnecter pourquoi simplement parce que bino bozali na posa bozala na même prise na église to na contrôle à église soit disant ya linga kité en fait les amis c'est clair que muto ana sima ya liwa ya François Mutombo eza Mukuna e ana ngoya ko samba te eza na ngoya ko parce que alobi bandoto abandai ko lota azo eloko linge bomisa ye ezali kalembelembe église oyo akambaka nde loko bango bali babomela ye bayebisa efo atikaka lembelembe donc na bandoto ya loti to pe makambo ya lobi na makambo oyo envoyé spécial to représentant ACK koloba
Donc boza kutu na likambo ya koloba te ya koluka te ya kosala te, donc eza clair que kope ezalaki voici l'homme akufa po bango batikela kodondwa to mpe korenie. Lelo oyo bandeko émission oyo naye kosala eza po bandeko bible ezoloba na livre ya Job. Je crois ezala na chapitre 6 bolimbisa bo comprendre mo ba verset onde ezala otanga ngo kala ozoyeba su te verset ekimi. Je crois eza na Job 6. Oui, Job 5 ou 6. Job azoloba, celui qui souffre a droit à la compassion de son frère, même s'il abandonnerait les chemins d'intégrité, les chemins de Dieu et tout. Donc, en fait, il voulait dire, Moutoua n'a pas si, a droit à l'isungi, a droit à mawa, a droit à compassion de konaï. Atakwa sumuka kito, atakwa salaki mabe. Yango bomonaka non-assistance des personnes en danger bakangela rango. Attention mutango asala mabe nini. Tango moni mun état faiblesse, ton a problème et que na capacité possibilité au bikisa ye au sali yango te même na miso à l'état ezalaka infraction. Bande wana ngai kande tolobaka toyebaka bolingo to pe muninga malamu na tango pasi. Yako kamwa Baraka Mogishu, pasteur otoyebi Baraka Mogishu, pendant que voici l'homme azako nyokwama avec tout ce qui lui est arrivé, toyebi papa nabiso, tango a telemaki liboso église pour expliquer tout ce qui lui est arrivé, bandiko bolanda on a bili na émission na ngana Tchaki, c'est vrai na Tchaki ba image te na Tcheka voice, bandeko le papa n'arrivait pas à se contenir. Douleur azolela, a frôlé la mort. Presque un an en boka bapaya. Souffrance. Aeko zonga bandeko. Na place ba yambata maboko kufungwa mabotala. Bake ko bengana o koto batelema baloba o bakoloba mabe kuna batelema sikoyo ya kokamwa Baraka Mogisho ye moment o ya monia ko ya ko régler ba compte na voici l'homme yango. Voici l'homme outi na souffrance à se rétablir. Aeko zonga ezaladi alobi kalinga ke mingi Baraka lobi alinga voici l'homme mingi yo linga moto mingi ole okene nanu ko soutenir ye na passe azana ngo et puis règlement de compte ngo eko sala ngo wapi na TV. Bible zoloba na Matthieu soki ozana na 5 je crois soki ozana problème nan de konayo omeki ko bongisa na esimbi te ke no luka bande ko mususu boya bovanda soki bo solo lié que bozui solution te boluki je crois bato baza au-dessus na bino bampaka ba mikolo ba pasteur je sais pas et soki esimbi te na suka nango traité moto na lokola païen. Baraka Mogisho eko régler ba compte alobi que pasteur voici l'homme a melaye mbongo plus de 40 000 $ à tekela kae fréquence ya mabe. Parce que ils a chaîne à télévision, ba chaîne état et fonctionne dans système à satellite, n'est-ce pas? Il faut fréquencer ça là pour capturer tout ça pour payer ça son et payer ça ba image tout ça. A tekela ya mabe fréquence ya mabe plus de 40 000 $ na habité za na mbulani je sais pas et azo ba problème c'est rien ba collaborateur na ye et ainsi de suite. Et moment oye amoni ya oya koloba makambo yo na temps où voici l'homme a ba problème sérieux. Et puis ale koloba ngo na TV. Alobi ono alingara voici l'homme. Oh yo lingara voici l'homme. O le soutenir ye bolingo ya ndenge nini oyo ko régler ba compte pendant ka o passer ba moment difficile. Ya ko kamwa abandi ko rappeler ba mabe oyo voici l'homme asala ye. Abimara boloko amonaka na beach abeta ekara azongisa bo pourtant Bible zoloba na biso il faut to limbisa. Les amis, pardonner veut dire oublier les offenses qu'on t'a fait. Oui, c'est ça le vrai pardon. Na ba émission na sala plus ou moins 3 mois passés, j'ai parlé du pardon, du vrai pardon. So ozwaki tant ko landa te landa.
Le Seigneur a m'enseigné par rapport au pardon. So otie au son de ma voix. Oloba kolimbisa songolo pakala moko kobosa na mabe wana te yeba kotikala kolimbisa te. Et surtout plus loin ou plus grave, ya kokende ko rappeler yango. Ya kokende ko rappeler yango wana ne mabe makasi. Toi batwe ya mo pe mémoire et ozongi sope na passé na leka ba moment difficile okanisi pe likamba mabe basala ezalaka nango. Mais kokende ko rappeler mutu osalaka nga boye ozongisa nga boye bandeko na bana na Nzambe Bible eza d'accord nango te. Ça c'est pas l'amour. Ça c'est pas le vrai amour parce que 1 Corinthiens 13 Jésus expliquait biso en disant que l'amour pardonne. L'amour accepte tout, croit tout. L'amour ne soupçonne point le mal. L'amour est patient, l'amour est doux, l'amour est ceci, cela, bandeko ya kokamwa, tata oyo azoko prétendre kozala na bolingo ndeko na ye, aya ko rappeler mabe o basala ye. Bandeko tozo kende wapi, yango kosambela yango to kosambela ya lolenge nkani. Kokamwa mambo koleka na mboka Kongo na bapasser a Kongo bandeko kokamwa baraka mugisho tata oyo aza somotro. Aza suka ye moko abosani ba escroquerie combien asala. Baraka mugisho soki mugisha akima este po anini. Likolo amankiona. Baraka Mugisha, batu bayebi histoire baraka bayebi. Baraka Mugisha azarasoi Burundi. Aya na ye na Congo, akoma na ye Congolais, akosaka batu ki akola na Londres et pourtant avana na atikela ovana na Angleterre mokolo moko te. Baraka Mugisha toyebi ya pas longtemps. Ye umelite inane kokite nandimi kute 6 mois eleki. Auta ko escroquer maman batu $700. Bachaki on a ba page na ba Facebook partout bandeko to mona ki yango moi swana kenda ki ko luka so pe nini kande ba kendaka ko luka so ba miracle so yi mama ramunini je me rappelle plus so kaza ina bezo so rabungi sa ke loko so ki nini tanga komi kuna baraka zo tuna eso ki azana combien so ki mbongo ni mbongo wana maboko za combien oh non fallait atika wana pendant ko sala consultation et komi consultation et si limbongo izate $700 mama bato ke mama dinda mi alobi mbongo na ngase mbongo na nga ngambo vi na ngambo mba yango na fond ya commerce na nga yango na capital na nga yango na salaka na vivaka na commerce baraka Mugisha mais ya kokamwa lelo ye aya ko réclamer mbongo soit disant ba melaki ye to yebi pete so keza ya solo parce que baloba mokonza mboka lera ngulu matoyi mibale. La Bible dit que témoignage va tenir balisa vrai. Bokoika koyoka te malamoro bo ndimi po muto alobi est-ce que tu voici l'homme. Ezaleza solo bandeko. Ezaleza solo te est-ce que c'était le bon moment tata oyo. Et puis na lolenge o asalele yango. Bandeko na ngai na oloba na ngai mingi te. Mais quand ndenga na mesana ko ya kopesa toli na oloba na ba na Nzambe boy. C'est tout à fait normal place toza ba problème. Mais ils ont la procédure, il y a ba nanzambe ezalaka, il y a ba paempe ezalaka. Tu as un problème avec ton frère. Luka yebo solola, soki aza insolvable, Luka mikolo, buvanda ou encore basale nanzambe pour boluka solution avant na myako se ate na réaction to décision. Oui. C'est très dangereux. Bota la sko eloko tato asali abeti si batu combien mabaku. Abeti si batu combien mabaku asumu si batu combien. Soki ye mosel na Nzambe akena ngona forme obongo batu mususu. O ba bandimi simple. Ba osa nini. Réseaux sociaux bandeko za sika ya se régler ba compte te bandeko na ngai. So za na problème na mutu luka yebo solo la na ndenga bien bo silisa likambo eno ya ko leka na TV surtout ya kokamo isaki bat bosa mamba boy basal na Nzambe bandeko na tozo kende wapi. Wana ezali conseil na ngande kona bino. C'est normal bisika to vandi ba problème ezanga te mais to yeba comment est-ce que to résoudre to peto luka ba solution ya ba problème oyo ya biso. Parce que boy ezaki to côté to ko betsa batu mabaku. To ko kangela batu porta lola. Yeso akufela ba oya batu na ye. Siko bino bo ko sala ba mambo oyo eko pengwisa batu ko songisa batu sima, c'est pas bon, c'est pas bien.
Vraiment que le Seigneur nous aide, que le Seigneur nous épargne. Yango bande konanga kande na yebisaka bino botela ba église oyendo sambela pe ya ba pasteur ya robengaka. Yo so monika mutapesa ba prophétie to so aloba likambo kokisama epa na yo mosel na Nzambe. Yango moni ebele ba se faire arnaquer boye. Ba se ebele ba ko sakana bango boye sexuellement likolo ba jara ba biloko boye. Ya ba batu lokola mokisha. Apesa ba prophétie soi-disant, asala ba miracle soi-disant, mais un vrai Tintin, un vrai escroc, un vrai aventurier. En tout cas, Nzambe akozala jamais moto. Fois zaka Nzambe, pour son Nzambe zaka moto. Bato lokola ba baraka o banga bazana bo moite. Tant mabele bando fungwa maka. Na ndimi kuta nga so tant ya kosala mambo ya koloba mambo ya lobi déjà na ba dégâts o baraka sala. Akota boloko pamba. Nous bobi lisola baraka beta so 2 ans na Congo Brazza kenda prison. Likolo mankiona. Batu mabe. Les amis, ngala tiki bino et de bonnes choses. Bolanda na ba émission, ba suggestion na bino, ba commentaire na bino et osunga. Nzamba pambolela nga bino, merci beaucoup. Wana ya fréquence. Pour elle tozwa ki fréquence wana toko makuna ezalaka te. Fréquence ezalaka te. Na meki kotinda batu na bureau na yo baboya koyamba bango. Na tindi ba avocat baboyi koyamba bango. Tile na koma problème na bandi. Soki biso moko le kwa ba pasteur tuzo sala na makambo ya boyi. Tile lo ba décharge za na bureau na nga. Ba décharge na carte électeur na yo nyonso ba photocopie tout. Nyonso na za nango na kati ya farde. Pasilo myo mutote ga biso sanctification totika masumu nga baraka mugisha na lobi pasilo. Eloko na osenga yo nga na lingi mbongo nanga ezonga julo kozwa mbongo na ngai opesinga na koleka na page nanga na lobi bana Nzambe boyoka naza na pasteur pasilo awa uti kopesa nga mbongo na ngai yangoyo naza na problème na ye lisusu te bakanganga na Brazza pe nazobima na Brazza fasilo mtokutana na beach osala neti otikala komona ngai te oleki kuna osali neti tokutani vraiment binyana nazokota yo pozo kota osala neti otikala komona ngai te mais avant na kenda Brazza to utaki kosala marché wana ya $20,000 bandeko balingana eloko ezokomela biso na église bolingo ya Kristo ezate tolingana pete mokili bayebake toza ye ngai eloko na kosenga yo ndeko na ngai oza ndeko na ngai vraiment nakoma na problème nene eza mbongo ebele nakokotika yango kai kenda ka bongo te ezalaki mbongo ya bato bapesi mpo tosala chaîne en tout cas eloko nga na osenga basilom soko komona message oyo naza na posa mbongo wana pour na minute bato wana batomboka mabe ba décharge nyonso eza a nga na boya komema likambo na justice po ekobima ndenge nini pasteur amema pasteur na justice ndo monita onyonso na vanda pasteur Vasilom very sorry na makambo nyonso ekomeli yo mais chaque fois nalobaga ke effet glisse bolingo ezala soki bolingo ezate ndozomona ba problème ezokomela biso Vasilom moyebi ke nalingaka yo mingi mais kobosa na teke yo otekelanga fréquence ya mopepe ti lelo nazwa problème na bandimi ebele à cause ya 20,000 wana na pesa kiyo toye ko retrouver que fréquence oyo tekelanga ezalaki ya mopepe ti lelo bandimi na bato wana nazaka na problème wango bapesa ka mbongo wana ya fréquence pour elle tozwa ki fréquence wana tokoma kuna ezalaka te fréquence ezalaka te na meki kotinda bato na bureau na yo baboya koyamba bango na tindi ba avocat baboyi koyamba bango ti lelo nakoma problème na bandi soki biso moko le kwa ba pasteur tozosala na makambo ya boye ti lelo ba décharge eza na bureau nanga ba décharge na carte électeur na yo nyonso ba photocopie tout nyonso naza nango na kati ya farde Vasilom yo mutote ya biso sanctification totika masumu nga baraka mugisha na lobi Vasilom
eloko na osenga yo nga na lingi mbongo nanga ezonga julo kozwa mbongo na ngai opesinga na koleka na page nanga na lobiba na nzambe boyoka naza na pasteur basilo awa uti kopesa nga mbongo na ngai yangoyo naza na problème na ye lisusu te bakanganga na braza pe nazobima na braza fasilo mtokutana na beach osala neti otikala komona ngai te oleki kuna osali neti tokutani vraiment binyana azokota yo pozokota osala neti otikala komona ngai te mais avant nakenda braza toutaki kosala marché wana ya $20,000 bandeko balingana eloko ezokomela biso na église bolingo ya Kristo eza te tolingana pete mokili bayebake toza ya ye ngai eloko na kosenga yo ndeko na ngai oza ndeko na nga vraiment nakoma na problème munene eza mbongo ebele nakokotika yango kai kenda ka bongo te ezalaki mbongo ya bato bapesi mpo tosala chaîne en tout cas eloko nga na osenga basilom soko komona message oyo naza na posa mbongo wana mpo na minito bato wana batomboka mabe badecharge nyonso eza awa nga naboya komema likambo na justice mpo ekobima ndenge nini pasteur amema pasteur na justice ndomoni ta o nyonso na vanda